Bonjour, bonsoir, ça dépend à heure, vous allez bakou ya kolanda ngai. Ngai ya bino Nicole Nzimba, officiel ndeko la bino. Ernest vous allez bakou ya kolanda nga. Bonjour na bino, bonsoir, ça dépend à heure oyo boko tala ngai. Le lote ko sola. Fanta Coca. Toyo ko sola lelo Fanta Coca to meka ko sa analyse na biso na relation auto mona ki na YouTube ya bande ko na biso mibale o bazaki na ona kati ya YouTube mais lelo to moni ndenge komi ko suka lelo to moni ndenge komi ko pese en tout cas ngana lobaka so na sa analyse na zaka ni contre ni pour mais total kaka place to zo mona na selo analyse na ngai nde na moneli ke no koto nde mutu ezala moi ni muke to ya to koloba to za ni contre ni pour parce que na deux personnes wana même ndeko na biso ese na ndeko na biso mama Congo bango mibale naza ni pire mutu ni connaissance ya mutu ni camarade ya mutu to lia ni na mutu to mela ni kopo na mutu mais bazaka nde bandeko oyo to eboni na to ebona kati ya media bandeko oyo penga ton na sa chaîne na ngeza ya sika na kutu bango na ba chaîne na kutu bango na media en tout cas naza na beaucoup de estime na bango naza na ba respect ya kopesa bango take bango pe ba devoir ba respect ba salinge lo moko te donc naza ni contre ni pour donc nazo sa juste analyse na ngai parce que ezali kambo oyo eye na media soki yaki na media te tonga to yibango te tonga pe to lobati na lobani afana ta voice to yo comme ke moto sa pe to concret na analyse muke na suka et là on a muke na lobisani bandeko au moins na media YouTube au YouTube ezali ndike place moko ndi envoûtement on dit ba lopango on dit na ba esprit moko bo e animaka na kati ya réseaux sociaux oyo ena wesika ko sa ki pire na mutu te connaissance bo liate bo melate bo yebani te bo kolesika moko te bo yebani quartier te bo yebani nini te bo kutani ka na réseaux sociaux bandeko ko beta to te ko kumisa te pire nga master na nga rien master no azati na YouTube ce qui yo zo mona ke yo za ba master na YouTube bango mso zo mona te ke ba master no un jour comprendre que master na YouTube azati et ça juste ba collecte des services ba collecte des travail. Oui, et ce que aux autres travaillent, bis to travailler na YouTube. Quand même so baninga bazano bien pe fozana bango bien. Collecte des services c'est ça que tout bozo solo là. Ce qui ba révélation est oh ba benga ba matière, ba révélation pour moi. Et ça ba révélation on est sur que continue na YouTube ba yoki. Ba révélation. Ce qui ba révélation est continue. Yo poser la part na ba révélation na yo o meki kotia. Ozipe ba matière na onde lo ba makaka e ba matière so ba matière ekoti yo poser ba matière na yo bo partageane botie o pas une matière au partageane parce que kendara bongo faut zaka bien faut solo na bato mais ko coller bango te au pire ngai au pire o kombetele vi na yo o komo ebise makam na yo na YouTube pire azate ekoti na YouTube oyo na oloba pire muto azate pire mutu azate pire comme akata yo za na matière to bengani bo pesa ba matière bo sel ba analyse bo so bo tie matière bo so la comme ba collecte de services ata bozo bengana na téléphone zala prudent zwa mutu so bozo bengana na téléphone comme collecte de services ko zoye pire na YouTube azate na YouTube ezali juste musala soki obombaka vie na yo mama na loba lelo muto ozaka na vie na yo ndeti ngaba na ba vie na nga privé soko lingi vie na yo ezala pena mutakalize na YouTube zo ba pire zo ka ba pire vie na yo tokoyeba mo soko zuka ba pire na YouTube bokomo okutana bokomo kabola kopo bokomo lia bokomo mela okomo mema moi chéri na yo moi mobali na yo zardé na ndako amoni ye une fois, deux fois, trois fois maman mobali na yo mo ebi azaka boga bakobimisa mobali na YouTube ba fingeli yo mobali na yo ba défaut o kudu moko yo mona ngo te place ezala monde ene loko mo e renir na YouTube e loko mo ko comprendre ngo te yango ne domina na YouTube. Donc eloko moko ko comprendre ngo te yango ne renir na YouTube. Poto lo ba mingi te to zona ba bo excuse ndiko message ba sil penate to zona ba message ya ndiko na biso ese
yoka ndeko ndenge alobi ndeko alobi oyo ezalaki na motema na ye parce que ayoki pasi ayoki pasi toyoka na bosima nango na suka tokomika kosala analyse moke ni contre ni pour tosaka mosala ni contre ni pour toyebi ni mutu na kati na bango mibale tobanda na oyo tobanda na wapi yo lala parce qu'il y a ma casse na fenêtre. Fenêtrilo. Casse na fenêtre. Ah, penza ma casse na fenêtre. Kengi dila de kengi. Tu y manaka. Tout ça la connaissance. Tout ça la connaissance. Tout le temps on a vu 2 fois na terrain. Yo monanga 2 fois. Ngapi na mona 2 fois na terrain. Au moins mobile nanga 2 fois na terrain. Na di porte ndaku na ote. Oyi porte ndaku na ngate. Na di lunga mama na ote. Oyi lunga mama na ngate. Oyi lunga ba na ngate. Na yepe lunga mwa na ote. Lelo sona kati life nanga oyo. Vi nanga nyonso opsa de impression ko yebi ngai kati mobimba. Yaya yaka ko itale esi na réseaux sociaux nyonso sauf rien. Ne a mobile nanga ofingaka. Yaka ko itale via mobile nanga. Yaka ko itale via baleki nanga. Pesa bato baleki esi baza combien? Baleka esi bavanda. Pour le but osa ba pesa ba de pourcent to yebi nga très bien. Mama esi azaka wapi? Baleka esi azaka wapi? Leka esi ya mwasi soti ya mobali baza wapi? So yebinga très bien. Ata niveau immeuble na ngai ya ko pesa ngo. Ya ko pundolo ba vina nga nyos le nga esi. Ta peso accès. Ya ko bimisa vina nga parce que nti ezo vana na kingo oloba ngo nte ba parabole. On s'est débarrassé nano. Tout bon ça a trop ba dédicace. O dédicace nga trop. Parce qu'on dédicace à kombo na ote. Tout le monde a connu maman. Parce que la lingité o dédicace à su kombo na nga lingité. Na lingité otanga kombo a esi, na lingité. Parce que naza ennemi na ote ya liboso, pe ya sukate. Oza ba ennemi mususu. O pe okipa bango pete. Ngasko ko na vina ngoko ko tala ngote ya ko itali vina nga nyonso ya mobali na nga ya bana na nga ya mama na nga ya fami na nga ya ko itala ngo nyonso bimisa pinza lelo. Et puis lève na nga oyo eza suite fin. O sa ta 50,000 $, carré na oyati. Bana mama. Pourquoi tantino na yina nga pour nini? Toyoka apona nini? Pourquoi yina nga pour nini? Côté parce que na ya banda kala mais côté ko samuti amabe makamba carré na yi ibandi abali ko sabe miswa carré moko mibale abali ko finga carré batutu bozo mona ngape na zo mona nango atotuna nga permission te ya bandeko ki camarade ya YouTube yango nazoloba nakata na mokie toyoka tokata ki camarade ya YouTube yango nazoloba eza nango relation te oloba ke nazui pire nazoloba ngo toujours na YouTube ate po mutu tu na YouTube aza maele mutu nyonso zomona oni ngakunde naza awa elo mona vi nanga na nango na ina camarade oyo akolaka mutu trop vite na po na ina batabongo ça moi j'aime pas ngaso tozana relation tozo sola na yo eke nazoka tant avant na koma pire ya mutu na linga nazo taya ko yeba na mutu nini o nga na sola na musika deke to benga nazoluka na tidia ka o deja na tidia ka na yeba yo mais za na jara batu mususu azalaka tant ka bo yeba ni lelo mbala moko kolo na po donc comme la so mo bo lingo moko boye akomo wana na lo ba pona bango te na nga na to beta camarade ya YouTube
mais to pe ça peut conseil entre temps na bandeko na ngana ba bonne na ngana ba tout surtout parce que ezaka pona YouTube te ça peut atana bandako ndenge to vandaka ona libala na yo ona ndako no vandaka ona makambu na yo ndeko faut faire très attention. Faut faire très attention à ma connaissance. Et à la connaissance, mususu maman, aime soit mon on a libala na yo, aime soit mon on a nandingo bimaka na ondengo zalelaka, aluka kaka aye bobie polobi nango, afingwa kitisa yo, adine yo. Siko akozo ndengeni, akozo fo akole yo. Faut akole yo, babi mutu abomaka mutu ka mutu ayaka azaka pembe na mutu. Faut que ma pembe na po aye ba yo bien, pozo ba argument lobi tan ko telemisera o mandoki, azana ba argument o ko kwisa yo. Siko fo yeba. Faut ko yebaka. Mutu azo pousa nga mutu nyoso yaka vite ko kole muninga na po. Bande ko bo remarka tande bosa bandako. Sur 100% à connaissance. So mo dika connaissance bo yeba ni lundi mercredi comme ça le quoi kitama da 2 ans. Yebaka oyo to ko betane une année te to panzana. Oyo to ko betane 3 mois te to ko bebana. Yebaka connaissance wana tout le temps à téléphone. Allô ma copine, allô, maman yo benga baninga tout le temps. Ozanga mama osala otoni. Po mutu na ba poto mutu nyoso na ba mama osala. Mutu nyoso taso mkona za mama osala te. Ana posa mutu nezo na au repos parce qu'elle me soit travailler mutu trop. Elle me soit azu assistant trop. Ba assistant ba zuye mutu, elle me soit kotabima, elle me soit baluka zonga, makamo bo zuye mutu. Donc na moment elle me soit ngazo repos yo ko donc benga mutu. Le quoi likabe ya nango sans stop ko benga mutu e kotake bima ke baluka monite zongi mutu ayaka ba komba batu keba na mutu wana mutu akolaka mutu trop na po keba na ye mutu azaka connaissance makasa elo trop gentil ya ko yeba na mingi na batu keba na mutu wana. Ami de mon ami c'est pas ton ami. Azaka ami de mon ami. Donc comme ami na yo faut yeba ye na ndenge po ami na yo ayeba ki azwaka tan yeba ye et ça fait que beaucoup tanika lelo le quoi ami de mon ami pour coller maman ami de mon ami c'est mon ami. Non c'est pas ton ami. Yo be zwata na yo ami de mon ami malgré a se sanga bien mais faut ngapena lu kana yebe non tan yo comprendre ye non andeni. Po ami de mon ami muso ko ya pembe no bandika mo kutu nga ko to talo baka boita ko pona yo atonga ko yeba kango fo mutu. Diviser pour mieux régner. Wana fongole ki entre parenthèses. Sikoyo, ndeko na biso alobi ke non, tozon siko na lisona. So ndeko na biso alobi ke non. Ye muninga na ye wana ami na ye wana o basaki ne connaît pas zaki ba ami ba benga ne ko kana fantin. Ponga na ba na sabona na ba chaîne na ba depe ko lande biso parce que ça musalo nga sala. Na sana ki sasa siko na kina mamo boy na ndeko sala te do na ba kifona na sabona ba chaîne ba ndeko na ngai. Na sabona na ba chaîne ba ndeko na ngai so ba YouTube na isabonaka na la rappel mo ba direct na bango to sai ko mona ba koka na nga fanta na ngai donc mais en tout cas na ozani contre di pour na loba o penga pe na santaka asali mission ayo ko répondre yo mais à part na ngai abaka ese soko meki yo pe na oyela yo karina bana ka wana mais live asalaka du début à la fin asila ka ngoyo asila ngo ECT bandi Karina ya répondre yo. Karina répondre. Sikoyo pétition yo pe mama kongo sala Karine eli mona onka bona mo pepe servo la e Karina mapata likolo to ekenda wapi na ndepa mabeto tutuni kaka mutuni za mundu kiti parce que ba intimidation pe mo pe boye ezaka pe bien te. Pour pétition et yaka pétition tout de un c'est pas bon. Yo ozana poto zamboka mutu te bandeko ozana poto olingo kotela muninga procédure o eko ko nouer muninga lobi après yo lia fufo meli pe mayo pe mi pe bien muninga so amoni en zongi ki sa so ebi ndenga yela ki poto te o ebi te ba fournir famille na ye ou bien connaissance na ye ou bien bandeko na ye ba fournir ki po ya poto mais bino na poto ngo pe ka to eko kutela ko batongo pe ya poto so ba ya kala so pe ngini mi teme za banketo. Si vous avez un internet, vous avez na lobango tout le temps chaîne nanga oyo dans un monde on a combattu parce que chaîne bandi sika mutu so oboka miso monya auta makutu na mingi te aboyazana na babone mingi te mais lobi okuna tango chaîne ko mata bande ko nanga oto banda na mino chaîne boko mona bo banda ko komela nga ko mona bagero ba to ono fongolela nga na misuso mono zo yeba mutu na makolo te ozotara ena sali nini parce que tozo mona ngona YouTube tout est permis mais bandeko à ta Bible, le tout est permis, mais tout n'est pas utile. Motika kozana keto baninga.
muta utu kisasa aepoto oyebi ndenge ya komelite ata randa ngo ekoti ata ranki na ngo ekoti s'attendre que ko finga o ba to finga na ba YouTube mutu mususu ozo finga na mutu oyo yebite ozo ke ko finga na ba to oyo yebite bandeko eloko na moto longolango na communauté siko yo tanga ko zongi sela yo nde mukonzi bazongi sela kayote yo mukonzi ba finga kayote yo mukonzi bataka kayote so bazongi sela le comme yo na so ko entamer dossier pour que zonga kisasa ozongi sabatna kisasa pour yo pona nini boza ba nani boza ba nani yo boza autorisation ya ba l'état ya belge ou l'état français ou l'état qui ngandi pona kozongi sabatna kisasa. Pourtant, yo ozo ke ko entamer dossier ozongi sabaninga na kisasa s'attendre que yo za pire ndenge nzamba je sais que talwe que non o za c'est abamba mo amoso mabanga yo za c'est tant yo ba ko mema chaîne no mobimba na kati ya préfère ya l'état kuno bo ba fungolo pe dossier yo ba ko mona ata miniature mutu te ke o finga pe mutu o be yo bo o telemisera mutu munduki. C'est inutile. C'est inutile. Ce qui est nous caramboli ko finga. So ba finga. Be zongi ça. Ndeti nga bona lina nga na mambo ko finga te. Na kana sala analyse na nga simple. Na kangi caméra na nga na fandi. Na za mto finga nga te mto ko tema finga nga seke yo pena nde oza motem boza ndoki oza kana posa ba ya ba guerre partout. Et dans ce cas là nga pena ko ya pena attaquer yo. To attaquer ka bongo. To ko suksa pe kana ba attaque. Vous avez une intimidation, vous voyez, tout est marche, n'inyanko, et moi, je suis quand même dans un esprit d'après mon thème, akumba bino temo continue ndenge là les kanga ma cerveau là na mapata nikolo, siko, après coca fanta, toka, ponga inaza awa, na zani contre ni pour nous aimer sabino, na kokote la mutute, mais toujours le bakara makamoto mona qui toujours tout bisos na média. Et c'est pas ça que peut se belete. Ko sala muninga marche moko démarche moko boye. Oh, ce qui peut simi ko nouer muninga. Nga eloko bona ko ça mettre dans la pâte té. Na kokite. O signer na ko signer té. Na ko signer ka pe jamais. Pona nini? Ce qu'on demande biso et ça boye ki na ye, ko signer pe makambo na boye na ko kota likamwana à 100%. Siko. Yango camarade na YouTube bandeko. Bonjour, na tozo ka mayele kam. Okina molimo na pétition. Okina molimo na pétition na ina funguli live nanga na pense que Karine soit ba chinois na ta 150 millions de chinois. Et ça a moi 10 personnes et puis na yebi koloba. Na yebi na répondre. Mutu na kote ya za ba tuna ata ozala 200,000. Et après na mukape nikona ko batana 100 personnes na pe opa linganga o kwa landa lelo bilo na nga ezaka bongo ici okomi ko benga na balef si pas mida batna tshaka mutema ba soutenir nga ba soutenir nga ti ozolo balanga boyo fungala ka pétition pas ba soutenir yo o insiste ba live de gauche à droite tina ba live à mida tina ba live na yo insiste. Et on a ça ida pétition ya Karine. Otuna kanga. Otuna kanga te ya. Otuna kanga te. Nga koko tuna pétition te ba refoule Karine. Na makambo etalinga te. Aya poto na ndenge na ye, na sa charne na ye, ba pétition pour ba kanga ye, dossier na ye beba ba refoule ye na ko sala ngote. C'est ça. Na ko ka sala ngote na boya ko sala yango. Mais au moins ba life na yo ando kota nazo commenter. Et oui c'est confirmé. Non bah c'est confirmé. Au moins dans la ba life na yo. On a c'est confirmé, on a mis l'espoir. Engeyo, on le sait pour la carré. Non. C'est mentir. Tu préfères toi bande de côté. Tu vas pas ça te. Tu vas kamati tu vas connaissance. Bo benga na ko ka fanta ya. Fona e banda kuna yo, o e banda kuna nga. Préfère tu ben banda côté. Préfère to ye bani banda kuna na ote. Omona bana ngati na mona bana ote. Et moi aussi. Na bato ko ba fulanga.
ata kutu anima kwa tele kombo anima kwa kala to so anima kwa kala to bala suti ala tanga tindi yo la tanga makasi bongo to de dédicace na linga muti ata kutu makwa kala ala tanga no la tanga bongo te akipa ngo kutu te makwa ko sa fait live na se live etina suka te pa kombo ese makwa kala bande ko kama na makwa kala ti on ça live dit début à la fin attends kombo ese te makwa kala. Après qui amitié c'est pas la haine qui camarade eza que non beaucoup tani ou sali connaissance bozuta koyebana o ya moni que non makambo intera o sala ngana sepela nango na ko supporter to va nepo qui camarade faut se supportaner tant mninga o sala likambo o moni que non oza d'accord ne lo mninga o sala te zwata benga kaya ta na téléphone ah mona mama muni makambo o sala muni mandela o kumbela be mission bo ngana lingi bo etenga zo si bo ete ce que o moni que yo za muto o edikaka mingi bendana na yo na malembe ki camarade union sous zakati so bokabo fo na na média mais relation internet bande ko ngata ko kitio mati e ko bime ko ya na média il suffit ka bo bengana ki ba copine na nga master na nga lienga et donc si bo sali bo mama lo be ko ya na internet akomi ko bimi so ndire pe na kodoki so mutalinga zwa vino yo alukaye so mutalinga ye bo malamu alukaye on dirait peut-être que mutu wana peut-être que ye peut-être ayebi yo tina ndenge o changer basu na yo na si na ba couleur na ngonyo so yaza ngona mutu wosala ngondeni ola muka bo fongola chaîne no yo moko osama kamno no so yo moko osama kamno tutu yo moko mais aussi copine moko boye na kati internet bo kompo okutana bo fandi pe bo melikopo bo kutani pe bo fandi pe na mbela bino ale mutu est-ce que bozoka ta koyeba na bien pour monde eza monde moko ndie baloka mo internet yo amso lingi muninga n'est pas bien osona ba arrière passer te malgré boyeba na internet Oso na rien penser que non camarade yo un jour yo za na ngote yo monaka master to yebani makile kutani to vanda netu babiso ba Nicole onde na fadi bo tellement na linga ba camarade na ngana bolingwa solo ya moninga na internet na kozwa pirte pour nga so na lingi mutu na linga ka pe mutu na bolingwa solo na mo apena ke oyo camarade na nga akomi le kwa ndeko na nga donc to vanda to za bien to se supportaner mais tant ozu moninga ozo ko supporter moi ba moninga te quand même quand même atabino moko parce que trozonga kamango bagé ba bebana kana bango déjà bazaka ba déjà ko bebana mais est muninga ese ala moi maîtrise muki toyoka to tala live moti ese askala ko chrétien de ko na biso mususu non au mon avis mutu futo créer beaucoup d'amis et beaucoup d'ennemis. Yango posa o créer beaucoup d'amis et beaucoup d'ennemis, faut en avoir beaucoup de sagesse. Koluka ko approcher mutu nyoso mbamo ko tepo ba dobe bana trop na bato. Wana o pesa sko conseil, o sa sko analyse na pona kati nga ba voice ça moi et ba message moi mi parce que c'est toute une mission. Donc na moni liata ebele. Faut ngana concret dans ça maramusa au ça. Tout le temps créer beaucoup d'amis et beaucoup d'ennemis. Pour créer beaucoup d'amis, c'est facile. Koluka ko kola ka batanzo to moni tango zo ko koler batanzo to zo ko ba relation na bato o ko beba na kapena bato ko tango zo beba na bato et zo créer beaucoup d'ennemis. Mais tango zo mutu nyo su collègue o collègue de travail bo beba ndeli to kutana ati to sola ati to liana kati to benga na kaka nye ko ya bwakela ngo bwakeli na ti surtout si to kati ba caméra suki wana na otongo ndeli to yeba ni katite na tout non jamais boni mobile no mikolo aza bien boni mobile no mikolo ndenge nini mobile na tout na ko makambo na te po tout na ngango te to ko benga ndeni bien matière ko tie ko tindela ngako ko kelenge lo boy ko tie na diffuser vite fait na ko na boni bana baza bien mais ça à la classe ni moi na kuna ça comme la âge ni etalingate. Mais santé, au ko yeba santé parce que aux hommes no solo na ko ndeni o bien boni pe bana vite bana ba bien mais na ebiti ko bala ou bala te bana no baza combien bana no batanga wapi na on est alimati. Mais muto zaka trop vite na ko coller batu trop vite na o bando créer beaucoup d'ennemis. Au monde ici ka batu basangani so batu baza 10 yo mutu moko de jours au ko ida na mbeba ya 3 ou 4 personnes à ranking
déjà bakomono des choses à mabe ba o batikali sima banda ya ko banga yo o ko mekate o so meki a créer ba problème abi baluka tangu le so lobi ilo boyo ba o le so lobi alu boyo ba be ndeti ngana va bona linga muto za na maîtrise des paroles muto faut na confiance à parole no moko faut na maîtrise à parole no moko tango ile lobi ilo bi répéter iwana lobi ko yela biso oti camarade il faut supporter camarade. Hein? N'est-ce pas ça, maman et Mouline Zemba, tous peuplés à Mbetolo. Et babi moziki za moko peli kelembe za moko na Londres. Li kelemba na Londres et aka moko o kofia ndima. Mama et Mouline Zemba. Mama li kelemba. Il y a tous peuplés à Mbetolo. Ouais. Li kelembe za moko na kata Londres. Il y a maman et Mouline Zemba. Il y a tous peuplés à Mbetolo. Wana pena o tiembongo nesika malamu. Et Dina Chama et baboni na nganyoso Francine Mafuta ma copine nata mal à l'aise moi sinzambe na sinzemba na pismoti na batu tout o bolinganga tout o bozo consommer ba biloko nanga René Axel na pesi tout bo partage ka ba biloko nanga bandiko bo partage ka ba vidéo bo partage ka ba analyse nanga bo sepela kana façon de faire nanga bo sepela na ndenge na sala ba analyse nanga ngape na lingi bino mingi kala te to banda ba direct kala te to zo banda ba direct na saka na makambo no linga na 6 ngo na kuma bo to fungola sko séance na biso ba direct pourquoi pas biso to sala ba analyse na makambo so to mona ile kana media non to sala ba analyse bandiko so bokabwani esimbite relation za kabongo relation za tango esimbi bandeko na biso mibale bakutana kamba moko 2 fois mais bazaki na bango bien bazaki na ba relation na bango bien e babengana pe kokana fanta sopani tango esopani muninga kangi motema muninga mso amoni ke no azango normal relation za kanango bongo relation faut pas ko chrétien muninga soko moni muninga likabasalo sepe nango te ko chrétien était luka yebisa que non moi la mère moni lokondo obeti mabinga sepe dite mena makambo ya musala ndeko ngona bango toza na raisonnement moko te mutu tana façon de faire na ye yoko yo tele mateke no bande condamner que non musala muninga zo sa te yo zo raisonner na ndenge na yo ngape na zo raisonner na ndenge na nga na zo sa musala na ndenge na nga na chaîne na nga loko to ba kamato ko travailler ndenge moko te to ko fonctionner ndenge moko te to ko raisonner ndenge moko te ils sont obligés to raisonner ndenge moko to fonctionner ndenge moko to travailler ndenge moko non yo raisonner ndenge na yo ngana o raisonner ndenge na ngai l'autre zo raisonner ndenge na ye ce qui to ça ba analyse mutu to ça analyse selo ye mutu to ça analyse selo raisonnement na ye analyse muninga o sala ngana ko empêcher te so muninga moni ke no ya linga lobela likamboy non ngana ko empêcher te mais ce qui na moni ka zo loba mabe na ko benga na téléphone c'est que moi mais o moni likambo zo lobela tout le temps bandiko na biso boy ya bien te bazaba ndiko na biso ce qui bo solo ka bozala bien so moni ke no a master na walo akoyoka loba na mais c'est que no so muninga sali yo telemisi manduki na YouTube ya YouTube relation ya YouTube e ko suka ka bongo et puis relation YouTube mabenango yo zo muno zo liana muninga oka muninga azo ba voice azo ba message azo ba carte d'écran azo ba enregistrement ponani ba argument ke nango wapi donc tu as fait un peu de l'obito ko bebana l'obito ko kabona ba rythme oyo ko bungelanga non c'est pas bien bandeko ce n'est pas bien via kamoko ya to sa relation na semblate ya omoni ngana ko approcher kana n'importe qui te ngana approcher kana n'importe qui te ngape na zo atamba mama na ngai ba famille na nga ba mama lekina ba yebinga ngana approcher kana n'importe qui te ngana ko zo to seka ka to solo laka même supeli kam na nga oyebi noté em super vie ngani na fonctionner oyebi noté mais to seka to sola ka to vanda ka super bo to beta pe solo mais kat na em super oyebi peut-être on sou kat na em super mona ko beta pe ka na mutu moko mais mutu ko pata na beta ke mais na kota ka profondeur na ngati em so zo aka likolo po profondeur mutu fa yeba ngoka nzambi profondeur mutu mukila ko yeba ngote po mutu mukila zaka prêt à décevoir mutu prêt
prêt à décevoir mutu. Un éclair d'œil, car tout un éclair d'œil, à décevoir, yo, c'est maman de déception. Ou t'as pas dit, quand tu as décevoir, nga boy. Oui, à décevoir, ne yo. Pas qu'à mutu. Mais nzamba décevoir mutu. Déception et ebe lo nzamba te. Nzamba ebi combo déception te. Yango ba kati na yo, makambu na yo bomba. Le to komo na ba futa mbala baninge komo bima. Les autres ma pote, peut-être pas des cas de pire, peut-être pas des cas de mutu moko confiaki, peut-être pas mon super boye, au tcha comme on a Facebook, au tcha comme on a YouTube, le quoi YouTube boyo, et ça ka pona ko dénigrer baninga, pona ko kitisa, pona ko sala boye, pona ko YouTube nige zana tolo, bandeko tolo ngapena na mondo yo. Bandeko po bolanda ka biso bo sunga biso. Boko tsa biso na ba mondi mo pe bo tolo ba no makampe ya bien bo Holanda pe bo tala. Si vous avez alobi ka changer mode de vie, beaucoup tale li souté. Si quoi ça nini, toujours aux on na makambo bino bosé pelaka nango. Si ko to yo bato ba ndi ko sala bongo ale. Ça que ba tenir compte bon mona que non, parce que ne mabe aux ça mabe mais population des hommes mabiso mabe. Population. Biso yo to beta ba histoire vraie. To beta ba analyse na saki ba vidéo ba marché. Mozo mona ki ba to mona que hello, te ozo tala moté, ba linka toujours muté a péter ba câble, muté a finga mutu a clasher a sala ba droit de fer, ba bras de fer na mutu, wana mona ba batali. Mais so bilo kono ça moto mona que non, ozo tala maté. C'est pas bien. C'est pas de bandeko. Communauté to sungana. To sungana. To sungana. Relation ele comme na ko bangisa po olia tapa muninga. Ozomona ke muningo yo ni MC na zolia bo ako filmer ngai. Lobi okuna te akozonga otinda msona bandeko ya YouTube. Akozonga msona kotinda na bandeko bo. Akozonga msona kotinda bo. Ozobanga to komi ko banga bandeko. To kende wapi? Nambo konde comme na lelo malade. Lobi corona, lobi ko lelo to komi ko so malade ni ne bimi. Lobi kuna bo bandeko. To ko so ko chanta ta ba mode de vie. Pour le bien mutu nzambe mutayeba ango. Tozo ke mabe communauté zo ke mabe. Bande ko bolanda biso bo sunga. Ki camarade za kabongo, ki camarade so ke simbite mama, zo kwena yo, yepe muninga pa zo kwena yo, yepe zo kwena yo. Et si ko créer beaucoup d'ennemis tout le temps, le lobby, il lobby oh. Nene ngo sepela. Bozo sala muninga campagne muninga zonga ki sasa le o mutu pa yepa ko a koti pe a soutenir des ngana ko tsama boko na kata ba pata bongo te. Après le biso na fuka na njo samba na isa nzambe ni. Que tel ninga zonga ki sasa kande zo pela moto biso sto yebi yango bongo. Muninga comme dana mboko a poto boy. A bosa de ba calcul mususu. A komo lala lo na oliamba la lo na ko lié lo ko lo bi kuna calcul yango sa bosa nyango. Pona poto calcul ko